Est ce que bozo de occasion nde bozala mingi na boyi bongo botourne mpe na Jérémie? Jérémie Chaban. So film mo esengi ye bazala ya problème. Abengisaka mpe bino? Abengisaka mpe bino? Te, bafilm oyo akomaka, biso towana important te. Jour tokoma important na film. Pardon? Mafilm wana akoma jour mona oyo sestodi tuna casting epermettre biso tozala. Bozala, voilà. Oyo asala epermettre non teke bino. Biso tozala nano. Mokolo kopermettre, bozala na bino disponible mpo na ye. Na moto nyonso ntina Yesu. Parce que likanisi nini ezwaki yo banda osala théâtre mpe osala yango kaka na forme ya pululu? Likanisi nini ezwaki osala théâtre mais osala yango mpe kaka na forme ya pululu? Onasala na forme ya pululu? Non, anasala makambo yango bien, baboni kishevu, maswa oyo ongi tozala na bango, baprince noir, bakabina partout. Tous les artistes anauta ini aya kabina ngola nokuta na chèvre, comprendre? Mpo nazala na groupe moko ona ya PV nanga ale ndongi mpa na Memphis Flamme de Feu. Et après, quand moi je dashi okulo ya kokufa si oyo nga azala nouvelle vague, mama vie. Ok, mama vie, voilà. So quand moi je dashi ya kokufa, ma tosala hommage moko ya Shiko Kuru, to tosalaki yango. Après, bato batalaki wana bashepe na babi te, tingana bango, jaa bango osepelisa biso. Kama natia mpe dati kandeta nde na boye na novembre, banovembre baneni dati te, naoja na Brazzaville kami te, naokenda Ngola kami te. Shusha mpe naza naza na Afrique du Sud, so omo akenda na badati na ngai, mwa trois dati na ngai na avant na décembre esila na mwa trois dati na ngai. Baproduction na ngai, et puis bafete o te, moto abana anniversaire, olingi moto azala surprise, za tobeta yango bien dada na boye. Siko moi je suis en pour ezali mpena vie na nga mwa mwe oyo mpo na yo soki na banda na bangola, baprince noir, bakabinga, so yazala so aye wana o spectacle moko boye ezali leve na eudo cheye bamati. Mosala na bino mpe nde ezalaki par rapport à lelo, ekomi mpe na mwa bêtise makasi. Omona barancune de part et d'autre, o koto oyo bato ya etel, koto oyo bato ya etel. Sikoyo célèbre oza mopanzini. Na moto ya Nzambe. Toyebi bato nyonso baza bato ya Nzambe, mais baparti pris ekoma oyo bato mosusu basali ekeri na bao bakepa motu genga, bato mosusu basali ekeri na bao bakepa motu genga. Sikoyo célèbre, yo oza bopa otelemela wapi? Nga nde célèbre nde naza boye na doa moto Nzambe asali na pasi tapai nde soki natia yango, nazala wana ti lelo, naloba bana oyo nyonso oyo nosomba bilamba nagambela wana bango nyonso omona oka bango susu. Namona mpona yebikela na style oyo oza yo moko te. Na jamais. Oza yo moko te, parce que namoni artiste nani Pui mpe azali artiste Pui. Mais eza bêtise, Pui eza moto basima ti. En tout cas, mais yo moko sikoyo, hormis kozala na groupe Vague chez Mama Vie ya Kilisali ya passant depuis Paris, Kilisali ya passant. Papa Roger Butamunu mumela oyo na biso, mama ni mama. Nayebi so bokomi ebele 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 groupe. Bon, sikoyo Pui na célèbre mopepa nsima na moto aza célèbre bandemo. Yesu e! Nayebisa. Nayebisa ma chérie, nayebisa tina jardin leader, bato babengaka leader. Batuka babengaka leader, mais yo moko oza lelo mo te. Omani groupe na biso Nouvelle Vague, tous les artistes gens naza leader. Nouvelle Vague ecréa baleader ozo comprendre? Po soza Nouvelle Vague na étoile na yo na bulo okuta una na balakisa yo etomboli yo mama. Très bien. Eza bongo. Ti lelo ozala no na Nouvelle Vague, rôle nini na liboso, plutôt pièce ya liboso osala na Nouvelle Vague, titre yango ezala? Bapièce oyo ezala ebele, si oyo batitre nde nakango na motu. Sikoyo rôle nini ojouaka? Na jouaka normal. Normal, ok. Ouais, na jouaka normal. Bana Ngola, Gemidor TV kende liboso, avance. Gemidor TV eye na makambo kitoko, eye na makambo ya malonga. Bacomédien nyonso bino bolukaka, baoyo babunga kala bazali awa na kati. Bamusike nyonso bolukaka, oyo babunga kala bazali awa na kati. Nyonso tu tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi. Bandeko na ngai, papa de yo nzinga ozosala mosala na yo kitoko. Bobosana te, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement, totombola mosala, tokende liboso. Aligo baémission kitoko, bamusique ya kitoko, bathéâtre kitoko, nyonso tu ya kitoko eza na Gemidor TV. Bokende mosika te, abonnez-vous massivement, toza wana, let's go. L'initiateur, c'était Yontinga. Très heureuse de vous retrouver encore une fois de plus, toujours sur notre chaîne en direct Gemidor TV. Abonnez-vous massivement, like, partagez. Kande bosalaka et salaka vraiment la vôtre kitoko makasi. Là, je vous souhaite déjà bienvenue dans notre émission Baye Bakenda Sango. Baye Bakenda Sango, une émission présentée toujours par la vôtre Aurélie Vango, la maman des garçons capables, autrement dit, la mbingazor de la poste congolaise. Moi, soit Mizraka, 1m75, likolo nango 102 kg ya inde ngai Aurélie Vango. Aujourd'hui, na émission na biso ya lelo Baye Bakenda Sango, na yebi mpo na bino artiste célèbre, aza artiste comédien. Ensemble na ye tokomeka mpe tobeta vraiment lisolo to nayebi ke bokodécouvrir ye tout au long ya émission na biso. Avant napesa ye maloba, napesi mbote mingi na ye moko, le grand archiviste, papa Deo Nzinga. Balobi le boss le plus célèbre, bazali ebele na YouTube, mais ya boye bazala te. Boso afutaka bato avant le 30, eza kaka ye. Zalaka wana po vraiment esalaka ba Aurélie Vangu bi makasi. Merci mingi na Héritier Matengo derrière les images. Zalaka wana pour vraiment esala bien makasi. Pour ne pas monopoliser ma parole, Héritier Matengo, fongolaka déjà caméra, nakota déjà mon artiste qui est déjà à ma droite, à qui j'ai dit bonjour. Bonjour Aurélie Vang. Artiste célèbre, boni santé? Chava, boni yo mpe ate yo moto ye Chava bien. Oyebi ndenge nini yo toze atunga na répondre te, mamo olobi ke eza ça va. Chava, namoni ba namoni show Chava Chava bien. Ayebi so vraiment artiste célèbre, tomoni yo na image ya boye ya plutôt ya artiste na biso atika biso no ya Mpululu. Bete biso na lisolo, banda carrière na ono wapi mpe na ane nini? Ah, bon, shosha moi na maninka na 2000 2000 combien eh ma femme, combien, 9 na 2009, mais carrière professionnelle né 2015. Ah, obandango na 2009? Ouais. Carrière professionnelle na 2015. Ah. So 2009 ano bandela yango wana? 2009 oh, ezalaki bavoyage, ezalaki na Bangola, Pointe Noire, Gabon. Donc otamata mawa so abi carrière professionnelle seke koya mpena kos'intégrer na groupe moko ya monene oja, mais na ndenge na biso mpe Bangola wana mpe bakombo ezala nango, mais ya ndenge sikoyo ya lelo mpena nde mwa différent par rapport à bongo. Par rapport à bongo, siko likanisi nini ezwaki yo banda osala théâtre mpe osala yango kaka na forme ya Pululu? Likanisi nini ezwaki osala théâtre mais osala yango mpe kaka na forme ya Pululu? Na forme ya Pululu? Non, anachaka makambo yango bien. À part champion show, moi je suis sur Pululu, ezali mpena vie na nga mwa oyo mpona yo soki na banda na Bangola, baPointe Noire, bakabinga so ya zala so aye wana o spectacle mo boye ezali leve na eudo cheye bamati. Ye so mata nga mpe bango yebanga mo nga neti nga nana jouer Bogabel. Babel, ah, ok. Nana jouer pede, nana jouer na garçon mo normal, so kaka bongo so mo seda na ye tojouer baspectacle nga na osala. Et après, quand moi c'est dans sur pour ko kufa si oh nga za nouvelle vague mama vie. Ok, mama vie, voilà. So quand moi c'est dans yo kufa ma tosala hommage mo ba shiko kuru. To sala yango après mato atayaki wana bashepe na babi te tingana bango ja bango osepesa biso nga na boya na bango babi te na joa nde na genre na babi te genre bongo esalo bien olunga biso batriples bastress. Bastress, batriples te, bastress. Nalonga bango batriples. Ya Pululu. Ya Pululu. Soki natia bongo na genre wana ti lelo nalonga bana yo nyonso oyo nyonso mabilamba na yo nagambela wana bango nyonso omona oka bango susu. Namona mpo nayebikela na style oza yo moko te. Na jamais. Oza yo moko te parce que namoni artiste nani Pui mpe azali artiste Pui. Mais eza bêtise, Pui eza mokopa nsima te. Yo ntango bêtise. Pui ye balata ye alata na bilamba pene ya Pululu wana vraiment. Malheureusement eza Pui, eza mopepa nsima. Eza nkombo mipesa na kati ya ndenge kaka babudi oyo komona célèbre ye Pui par rapport ndenge asalaka événement ne, mais soki bokomi ebele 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 bongo. Ah bon, sikoyo Pui na célèbre mopepa nsima na moto aza célèbre bandemo. Yesu e. Hein? Nayebisa. Nelson. Ma chérie. Nelson. Comprenez, c'est l'ambiance na kati ya émission na biso. Eza vraiment bien mopepa nsima na yo. Sikoyo ntango oye na groupe Nouvelle Vague ya mama Via. Ezali na ndele bete soki ozalaki te. Nga shona nouvelle mpe déjà wana na bonakaki d'ailleurs star na ndenge ma voyage po baboniki chevu mashwa o bango nyonso tozalaka na bango, baprince noir, bakabina partout. Tous les artistes yango auta ini aoya kabina yango wana okuta na chèvre, comprendre? Mpo nazalaka na groupe moko ona ya PV nanga Alain Ndongi mpa na Alain Fils Flamme de Feu. So na groupe ya biso soki tomonema tous les stars oyo bayaka nde biso ezala leso toke Braza, bamaleo baza wana, ocomprendre? Baconfit de Braza baza wana, biso tozala na abina. So artiste auti ini na ye, toza na ye. So nayaki nesi naza moto mopaya. Vraiment. Naso mopaya te. Tala omi ini tosola na baeboyi mbele, tosola na bato nyonso mpe nakota na boni tushebe. Ntango otana boni tushebe, natuna maso agent ote maso wana feuille de chiffre otana mbebwe abona biso menga agent akinabi oh so yo sana ini osani ese o menga apambulo na osani oh mais ya la parente parente na biso eza nouvelle vague. Groupe ya mama wayamba, bato nyonso oyeba oyo oyeba ya kombo bauta na groupe wana. Nesi banani ngai ayebi kaka miyo moto oyebisa yango. Notanga na baomba te, nga notanga na komba eza chez bato nyonso so oyo oyeba ye autaka na ebele oyo po oyebi. Te, ngai ayebi oyo boyi no kotanga bakombo ozoyebisanga ndeni. Tozala na bato ebele kuna, bato nyonso mpe lelo. Basala banani, okuta banani? Ye na ye na ye na ye na oyo so bokomisa nani yango na ye ye mpe bango nyonso wana bauta kuna. Na ye oyo bakabe bakombo otala te. Na ye wana na oyo so bokomisa nani wana na ye bango nyonso après abasi oyo interego na bandi nango sino na bana kota na 2015 tino na changana na nouvelle vague. Ti elo ozala no na nouvelle vague, rôle nini na liboso, plutôt pièce ya liboso osala na nouvelle vague, titre yango ezala? Bapièce oyo ezala ebele, si oyo batitre nde nakango na motu. Sikoyo rôle nini ojouaka? Na jouaka normal. Normal, ok. Ouais, na jouaka normal. Vraiment, allez, ntango ojoue normal, mais naki normal mpe ntango ojouaka mpe baselepa non basepela no makasi par rapport nde ojoue na forme ya polulu boye. So bango nde osepela nde na boye fona komona bango komaki gengi tout le monde change te. Vraiment, basepela no na rôle oke na rôle normal. Surtout Joel manager yebisaka te semo ezalaka bongo yebela manager yako manager na yo moto manager. Na ye vraiment, en tout cas. Mais yo moko sikoyo, hormis kozala na groupe vague chez Mama Vie ya Kelesali en passant depuis Paris, Kelesali en passant. Papa Roger Butamunu mumela oyo na biso mama ni mama. Na ye so vraiment, à part kozala na groupe nouvelle vague pa Mama Via, est ce que osonge mpe yo moko mpe? Parce que osolumeli déjà 2005 2015 ti lelo, déjà eza dia ba 9 ans déjà passé. Est ce que osonge mpe yo moko osala mpe mwa troupe na moko mpe boye mpo esala mpe bien oyo évolue? Bon, boye nde na jardin biso na chasse groupe ya mosala babengaka leader te, na jardin leader, bato babengaka leader. Batuka babengaka leader, mais yo moko oza lelo mo te. Omani groupe na biso nouvelle vague, tous les artistes agents na leader. Nouvelle vague ecréa ba leader. Ozo comprendre? Po soza nouvelle vague na étoile na yo na boulot okuta una na balakisa yo etombolo mama eza bongo. Eza so groupe moko pene ecréa ba leader, baleader baza na kati ya groupe. Ecréa baleader, baleader baza vraiment na kati ya groupe wana. Kaka nde molobi ekosala yo bien bite so na masolo baproduction mpe eyelaka yo. Tomona bamisusu mona ane na groupe lokwa nouvelle vague ndenge oza wana, mais ana production na ye mo mpe boye esali ye, abengisi mpe baninga na ye mosusu baye batourne deke ezala mingi mpe lelo ekoma nango na bachaîne YouTube mpoza nango. Okutana na chaîne, okutana na otourne chaîne, otourne na nouvelle vague. Vraiment? Naotourne na nouvelle vague te, naotourne na Buibui TV officiel yango naotourne nango, naotourne na nouvelle vague te, omoni? Babengisaka yo mpo tourne. Mwasi oyo nasala nini? Okopela nafuta ndako na nini? Toza mwa kate pine na nini? Misala. Mais quand même efutaka. Soki osala makambo efutaka te, oti oboka boshi le plus simple asala olaka yo yango oluki yo tosala miso yebisa so boshi le plus simple apakolaka yo te ondei na ye le plus simple. Nzinga. Deye nzinga le plus simple soso apakolaka te osala mosala. Nayebisa. Eloko nyonso basala yango bozala lifuti nango. Vraiment, mais mosala na bino mpe nde ezalaki par rapport à lelo ekomi mpe na mwa bêtise makasi. Omona barancune de part et d'autre, okoto bato ya. tel, kote oyo bato ya tel. Sikoyo célèbre oza mopanzini. Na moto ya Nzambe. Toyebi bato nyonso baza bato ya Nzambe, mais baparti pris ekoma oyo bato mosusu basali ekeri na bao bakepa motu genga, bato mosusu basali ekeri na bao bakepa motu genga. Sikoyo célèbre, yo oza bufa, otelemela wapi? Nation célèbre nde naza boye na do moto Nzambe asali na pasi tapai nde yo Nzambe asali lokwanga oza na poso na wanga na mai na makila nga na do oyo sia wali bome. Na yeso. Nga sa na kana nga na ka ya Nzambe si. Kana wana ka Nzambe, voilà. Kutana na bapolémique te ya baparti pris, koto bakingani, koto bakingani, yo kuna okota na. Bafutela yango mbongo na place nini? Kope mbongo eza so bafutela yango mbongo na osango ozala bofele na osango ne. So bapesa mpe bato bambongo, bafingela bango bato. Neti nga siko opesa yango mpona fingela mo opesa yango. Alesi comprendre. Mais ma vie aza na voyage, groupe Nouvelle Vague efonctionne ndenge na absence ya ma vie? Ça va. Chef ya groupe ezala nani? Baza bien bango nyonso. Nani kasi? Baza bien bono mino, baza bien. Nga natuni yo, chef ya groupe na? Bango nyonso baza bien. Kasi bango nyonso toyebi ke bakozala bien, Nzambe azobatela. Parce que chef ya groupe ya mama vie ya nani? Ma vie aza bien. Te, wana aza te. Siko nani azocoordonne bino na awa nde botikali? Nkolo. Te, kogérer bino nde botikali boye na absence ya ma vie. Ma Yesu nini? Eh, Yesu na ngai oyo, baproblème seye ezolekelaka awa. Mutu oyo aza kokamba bino. Akamba biso na nini? Oyo aza lokwa leader na bino na nsima. Ma leader ma vie. Ye aza te. Sikoyo nani adjoint ya ma vie ya nani? Ka ye mo leader. Ye aza na mosika, me acoordonne. Leader azalaka moko. Ye azalaka mo, me moto mosusu azalaka wana poste na absence ya leader, akojouer intérim. Te, leader azalaka moko. Ye mo na mosika coordonne bino. Ye moko ya leader. Ye moko apesaka. Ye moko ya leader. Bapièce, barole na mosika. Ye moko leader. Ah, ma vie, excuse nga koloba na oki, oza égoïste. Comment yo kozala te, me kotika motu moko te agere bato? Bagere yo sikoyo bake leader ona biso eza na bango. Kasi motu aza comme so na bicorde, ozo comprendre te. Mon chef Jika na pesi yo. Ah, fi baka chef Jika Aurélie Vango te sali vraiment, ye moto azo contrôler bino et tout. Comme pièce ni boza nango sur les champs? Ah, toleka na ntene bapesi ebele so bokoti na vie ya tiki moni bota. Boleka journée na journée? Jeudi, vendredi. Na heure nini? Ba oyebi misala ko moto aloba makambo orgame. Mama orgame, ndenga otuna boleka jeudi, vendredi, oui. Parce que tolanda bino na heure nini? Parce que apelaka amoureux ya théâtre. Jeudi eza 20 h 30, vendredi eza révision, eza 14h45. 14h45. Baplateforme na yo nyonso tu tomona yango, babiloko yango ndenge otiaka tiaka, yebisa biso na mama eleka ndeni na baplateforme no. Zala mpe ke babengisi mpe quelque part na mwa production moko boye, neti mikolo neti tondomona pulu mwana na baekole, baobengisaki na baekole ya bana, aosalaka mpe bahumour na ye ndenge kaka elongo bani. Est ce que kozwaka chance wana nde pulu azalaka? Nga na badati na ati kama natiaka mpe dati kandeta nde na boye na novembre, banovembre baneni dati te, naoja na Brazzaville kami nta naokenda Ngola kami nta shusha mpe naza na Afrique du Sud. So omwa akenda na badati na ngai, mwa trois dati na ngai na avant na décembre esila na mwa trois dati na ngai. Baproduction na ngai, et puis bafete o te, moto abana anniversaire, olingi moto azala surprise, za tobeta yango bien dada na boye. Bango bayebi no bokoma trop cher. Omona so moto abengi yo boye, même pema manifestation, asalela moto mwa surprise, omona botaxe cher, bokoma bon point. Solo basolola yango, solo basolola, so osololi te, basololo mpe te. Esi osololi, basololi yo, so osololi yango, tosolola biso. Vraiment. Biso bazalaka tosololi, basololi yo, tosalala makambo oyo naza na fete, na bala te, nasala basurprise mamo tozana nga na mboi, tobeta yango dada neti mikolo tobeta yango dada. Bobeta yango dada. Est ce que bozozwa occasion nde bozala mingi na boye bongo, botourne mpe na Jérémi, Jérémi Chaban? So film mo esengi ye bazala. Abengisaka mpe bino, abengisaka mpe bino? Te, bafilm oyo akomaka biso towana important te, jour tokoma important na film. Pardon? Mafilm wana akoma jour bona oyo sestodi tuna casting epermettre biso tozala, tozala. Bozala, voilà. Oyo asala epermettre non teke bino. Biso tozala na. Mokolo kopermettre, bozala na bino disponible mpo na ye. Na moto nyonso ntina Yesu. Esifika aye nde abenga. Abenga bon. Ok, numéro na bino mpo abenge mo numéro? Numéro komela. Yo opesa yango 089. 089. 089 43. 43. 59. 59. 244. 244. 089 43. 43. 59. 59. 244. 244. Mama mosi eza célèbre ngai wana. Mobimba. Mobimba mama. Vraiment, en tout cas eke vraiment bien makasi. Mais na bafilm yango bosala ya buyibuyi wana, est ce que yo mpe oza na chaîne YouTube na oyo mpe bosala na buyibuyi, yo moko mpe ozozwa mpe ozotia na chaîne YouTube? Chaîne YouTube ya so obeti eza célèbre officiel na genre. Soki na page na nga Facebook eza célèbre officiel na genre, oke na TikTok nalobi célèbre, ozwinga bango. Mpasi osala bahumour no ya somo somo. Est ce que oraisonnaka mpe que moto oza idole na ye, oraisonnaka mpe que un jour mpe oketala ata bana na ye mosusu, mwasi oyo atika? Pourquoi pas? So nde mapesi tokende omie soki omoni kongosa na mokili, kongosa te makambo mpo bato balobaki to bato bazopushe yo. Linga kosala makambo oyo ezotuna motema na omena Nzambe apambola. So osala makambo oyo bato balobaki mpona osala mpona bato, nga so nalinga ata na yo moi ekoka elo moi elobela na motu na nga, sala eloko nde nasala yango. Eloko wana elobi te seke ta nango beza nango nasala yango. Bosipora mokomona mbenga bino tokoti yanga tosali makambo. Osali makambo yango vraiment, mais okendaka nzambela oyo baproblème. Ndunga ndunga. Problème te, Nzambe na ngai, baproblème. Problème, ça toujours été ainsi avec les comédiens. Donc osekaka, esalaka vraiment bien makasi. Mais célèbre oza mpe da temps ke korendre mpe hommage pa Pululu ndenge bandatika biso. Non, nakenda te. Le 1er août elekaka. Nakenda te, mais chose ake toyekunda comédien nabetaka te opesa, mais non, mpe nakenda te. Nga moko rendre ye mpenza visite na yo moko. Alors bon poani. Bon poani kala weko wati. Nyonso kaka ata nango ekoki, ata nango ekoki, soki etala makambo ebele mpa nango ekoki te. Ata makambo ebele na ekoki te, mpona solo na Nzambe na esalaki ekende na. Ok, célèbre, okana osala neti eloko nini oyo na théâtre ne esalama te? Bon, oyo na théâtre no esalama te, barêve namona genre nango namona sio omoni biso na makambo ebele ya opesa no topesi te, mais toa sikoyo limité. Mpona nini esanga no bozala limité? Bamoyens ozomona tosala bachaîne mosusu ya chaîne nata mosusu bozala boza na piscine, boza mbongo oloue piscine te. Ba bachaîne mosusu bosala ba chaîne moko boye neti filme moko mpena bolouer ta mosusu jet moko boye na avion likolo, mais oza na possibilité wana te. Na mboka na biso so batielaka biso bamoyen, mais biso toza na pays moko te elekaka biso na art na cinématographie, okozala te. Toza ozomona tanga na TikTok, otali Brazzaville, otali Congo, biso na moto domina. Vraiment, wana kutela. Ozomona bastar ya TikTok babima wana, ese toyebaka bastar ya TikTok babima. Vraiment. Babima sur c'est il faut komaki na mo oyo bato bazali, et puis matière eza ebele, bapesa no topesi te, mais toa limité. Vraiment, surtout ça. C'est ça, surtout ça, surtout ça. Surtout ça, mama ndenge. Surtout ça. Limité. Surtout ça. Ça. Donc quand na osala eloko moko, mais eloko esalaki osala barêve na wana te parce que boza limité na finance. Limité na finance e empêche okebe empêche okoti mpe lete ebimi mpe te. Tokosala okokotisa lete moko bapesa bango mbongo te, si tika yo tourne mais ozwi mpe te. Tu wana siko oke bayebaka te, totekaka mpe mbongo na miso. C'est ça, d'une manière ou d'une autre. Ouais, bonto batala yango bata tala Kinshasa, ntango omona Kinshasa soki totourne bapesa charité soni ya mboka ni. Vraiment. Mboka na biso. Eza na raison. Soki totourne baplace moko eza luxe, eza bien, c'est mboka na biso mpe ezala visé, babengaka nde vision. Visé. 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 Visibilité ekende. Voilà, visibilité mpe ekende mpe mama Kinshasa ezala kitoko. Mwana moko ya mokie boye nga aza na mwana mwana swana bango oyese oyese baya Congo bana vie na Anton Sheke, papa na Daniela na Karina, soso baya Kini ese ete mboka na bino wana bangongi bazala a mboka na bino wana ezalaka molili, mboka na bino poni totekaka baimage ya mabe ya mboka na biso. Très bien. Ok, sikoyo na Congo eza mpe na place mosusu ya bien, moto aye mpe kamwe nasala keni ayebeka na kini. Sikoyo biso so toteka yango. Bamboka na mpe ezomona bapeya na yemona bona te na Kini mpe eza place ya kitoko, eza la place ya bien, bato balelaka nzala te, biso mpe bavivaka bien, baliaka sesa. C'est ça, vraiment, oza na raison. Mbongo na bibi. Bato bapena Kini na image moko ya mabe, bato moka balelaka lelaka, bato moka banzala, mais nde bolingaka bolakisa image mosusu ya mboka en dehors du pays. Ok, bamoyen ka nde ezanga. Moyen ka njaba njaba. Njabango nini? Mbongo. Ah, wana mnoni. Wana mnoni. Mnona amona biso mikolo njaba. Nabe mbongo njaba. Ah. Wana créer lo no. Na créer lo na njaba eja. Apa nzaba créer suni. Ah? Apa nzaba. Na créer matamba na wakito. Eh, ndo créer ngo njambe mo lo. Na kosa nga ye mo ndo kosa. Na créer ngo. Na tena. Mo ndo créer. Nzambe biso. Afole. Les fidèles de GMTV. C'est matengo. Les abonnés fidèles de G, plutôt de Gemidor TV, vous comprenez déjà que la mission c'est ezalaka bongo. Na mi mutu asekisaka, donc faut koseka likolo nango, koseka mpe esekisaka, yaka nango mpe mabe te, yaka mpe médicament. Koseka, faut kosekaka esala vraiment bien. Makasi opesi biso déjà ba date na yo ya année. Nayebi te, hormis ba date wana, wasi na ba production mosusu ya osala, soit banini, ba tournage mosusu okotourne ou comment? C'est ma tournage chaque jour derrière tournage. Chaque jour? Chaque jour. Na repos te? Repos j'arrête. Chaque jour, à part dimanche. Chaque jour na tourna. Ok. Ba différents troupes to ndenge to ba nzonzi na bino kaka boko bengana? Ouais. Na micho bilona na moi ba page nga atangi. Mais eke, excusez, eke pe bien. Ah, eke no bien. Eh bien. Toyebi ke bato baja na oyo bamoni mpe ke fatia mwa asepelaka eza se babooste lisusu, yaka toza na numero eza na toza mpona bino. Vraiment. Po to avancer ka mosala wana. Awa sa mosala yango, en tout cas vraiment merci mingi. Nakozwa vraiment temps mingi te likolo na nakuti osi na tournage. Il faut kende tourner. Nayebi te, olobeli bafan no baolanda de partout nini? Nalinga mama Anshi, bino mpe bolingaka mama Anshi, confiance mopesi ngana ezangaka. Donc I love you, je t'aime, je t'aime. Tui, njaba ndenge. Badédicace? Badédicace apesi mokili mobima mote sino. Saka badédicace mokili mobima. Mokili mobima. Merci mingi en tout cas. C'est voilà, zota mingi te esengo mpo na nga ya kopartager vraiment plateau mona, esali vraiment bien makasi. Les abonnés fidèles de Gemidor TV, là vous comprenez déjà que nous sommes arrivés à la fin de notre très belle émission, présentée toujours par Aurélie Vangoula Mbingazan de la presse congolaise. Ici, et comment foler, comment foler, comment foler, on comprend, ça a toujours été ainsi en tout cas. Était ainsi, était ainsi. Tokomi na suka émission ya biso. Liker, partager, commenter, ça me fera vraiment énormément plaisir. Et je dis un grand merci à celui qu'on appelle six fois champion Mazo Mazo Tokolia Mapa Tokolala na Bekatef. Balobi ana combat ya défi, hein, balobi ba date yango pene ezali ka ndenge ezaleli wana, de 17 au 24 novembre 2024, mingi mingi na Sekase na plutôt na Kankokolo. Babi Mazo Mazo Tokolia Mapa Tokolala na Bekatef, six fois champion. Aurélie Van, je te salue. Pourquoi pas Héritier Matengo derrière les images, je te salue. Gauthier Ntoa Dilema Mobala Mandefa Pembe depuis Belgique, je te salue. Clarisse Vangu de London City, Yamba yango yango wana. D'ici là, portez-vous très très bien et bye bye. Oh, l'initiateur c'était Yontinga akanga masolo, la chaîne par excellence.